Soki mpe nini zela mpe to utiliser yo. Mais azalaki mobali ya Therese. Asote akomi ya ngai. Ernest esopi yo. Ernest esopi yo yaya. Osopani bebe. Oza zeyi. Na mutu na nga non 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 jamais 25 ans jamais même 30 ans naosala yango te même 35 naozwa te 40 na pasi. Bambendre bakosakana nga te. So bobotama na bamboka, so bobotama bakote nini, oya ya osakana nga na Kisasa, Kisasa oyo okuti nga. Eh, botanga olobaki bayebi basekele na wana bango bazwa wana. Babimisa basekele oyo eza ya solo na kondima. Hey. Babimisa nga mpe nazwa oyo ya bango. Eh. Yele oh. Nga kutu eh, bakoya komema nga, bazwi likolo moko bapanzi koto, bazwi likolo moko bapanzi koto, bamemi nga nde mutakala mokolo na kobimisa yango ekozala mpa nde mutakala ezomonana na miso ya bato boye, bazomema ngai na ntina rouge oyo ezalaka na kati ezomona oh. Te nga ku seke na nga etali nga, nga mo seke na nga nabimisaka moso moto abimiseli nga ngo mabe. Oyo bakobimisela oyo oyebi te. Te te, ngai secret na ngai nabimisaka. Mpo natali émission moko tout à l'heure, balobi ke ndenge ngai secret na ngai nabimisaka na ngai ngaka na secret te. Oza sûr te ke babimisela makambo moko boko oyo te? Oyo wapi? Neti nini? Neti nini? Ke mobali azali mobali na nga na ndima. So azalaki na ondima na ondima. Oh, wana nde omona secret. Oh, M quand me connaît pas. Oh. Quand me connaît pas de. Oh. Nakondima kitoko à l'aise. Ya solo wana. Eh. Nga na lokwa bango te, bazosibana bazopupola nga te, nga nakondima. Na ondima. Eloko na nga moko nasukolaka yango nga moko. Ata boyeli nga mwana ya 16 ans ke nabima na ye, soki eza ya solo na ondima. Donc mwana mpe abimi wana azoloba garçon. Te, wana nde bautilize ye, akosi na ye, bautilize ye. Oyebi mokolo oyo nabenganaka Prince Lwamba, ozalaka kanda wana, kasi akenda nango te. Oyo akóma na nga rage ya kosakana te. Sikoyo parti na bango kuna bayebi eloko te. Bayebi makambo elekana te. Bayebi makambo elekana. Omoni na expliquer yango na baémission nyonso. Ntina nini oyo ayineli nga, ayinela nga oyo soki atie motu micro kaka Gabriel, Gabriel, mpo nabenganaka, ayaki komandie, ayaki kosenga nga mbongo.